Hey, Fidèle Story na Kinshasa, Fidèle Story na Brazzaville, Fidèle Story partout. Merci na ba fidélien. Merci na ba fidélien nyonso. Fidèle Story yango yo. Bozota lato. Bozota laté avec moi, votre humble serviteur, le président fidèle du Motonzambe, l'artiste cinéaste, le grand manager et la star du moment. Toya Lisusu, na 4e partie suite F1, ya film Oyo Nzambe ya ba orphelin. Film Oyo bato ebele babengaki ngai, film Oyo ba papa ebele, film Oyo ba mama ebele, babengaki ngai pona koyebisa président fidèle di merci pona ba conseil. Tolanda 4e partie suite F1, ya film Oyo na bokebi nyonso, film ya bana Oyo mibale ba orpheline, ba orpheline Oyo ba nyokoli bango, bamoni pasi, Nzambe asali lelo Oyo bakutani na docteur, docteur ya sungi bango, malgré bato ya mabe na se na mabele, mais ndeko na ngai ya mobali, ndeko na ngai ya mwasi, ba bon samarité bazanga raté. Merci Naba Fidélien. Tikana pesa merci. Na mon cordon Alex Mbouyamba. Alex Mbouyamba ya mama Yolande Lukebadio. Merci. Joy. Na moi sozana esengo. Oui, nazava na esengo. Oui. Alors ndenge ni butu na ya liboso lekaki eza vraiment eumeli kenala la boe penda butu penda na kimia pela mwiki na kimia. Oui, alors ndekona moi ça zape aza la cuisine. Oui, zala à l'aise, zala très à l'aise. Oh, la tikitoko, messieurs, ok. Moi, a retrouvé sourire. Joyce a retrouvé sourire. Ndéonanga ya basi, bandéonanga ya mibali, vie. Nazo comprendre te. Koyebisanga te kozanga ya kosilika. Na nyonso to elekaki. Nini yango? Ah? Maman nazo comprendre te. Ndenge nazo poser nga ba question na mo social lekaki. Esengelo bunda. Esengelo kende kuna ozo bango na bango awozo ngisa bango awa. Baza ba servante na yo pona libela pona éternité. Zwa bango. Servante. Ya libela. Mo na ngada la pesa kinga. Ba pesi nga 500,000 na nga cash. La muka na ndoto na yo. Nayebi la muka. Nayebi pom neza ke mobali na yo ndeza problème na yo. Sokyo lingi vraiment olonga bitumbo yo telema lokola mwasi bunda. Na oezo concerné ngezala kimbongo na nga na sina zwi mbongo. Mama nga penda bongo kosimba te o. Nga na lingi ke bango nde bazongawa. Na linga bango nde bazongawa. Donc soko lingi bango bazonga yo moko kende kuna. Zwa bango yaka na bango. Nga na loka osala te o. Ah, tala ye kuna. Mobala zoli mbanda ya mwana musala. Film oyo eza kitoko. Film oyo eza gu. Mama pardon. Tikanga. La muka. Taningo la mama tikana la na ngai. Tikana la na ngai. Film oyo eza kitoko. Film oyo eza gu. Merci na ba fidélien. Merci na ba fidélien na nyonso. Sali. Ni nazomona wa. Na nazomona. Oh, boni yo. Eh bien, naza bien. Oh, décidos mi kiti, c'est pas à moi na musala. Naza bien.
eza makambo na yo ese tozaka na page wana monsieur eza pena important te nakoma pe na baoccupation na nga nakoma pe na mwa félicitation oui merci en tout cas bon chemin bon chemin yo penda kozala na bon chemin oh chéri indiawa est-ce que eza magie est-ce que eza solo asali chéri na ye affrontement na jo mosusu vraiment est-ce que eza jo na ye bafile nde tolanda filme oyo na bokebi nyonso osimaka mboku na tokende bebe bana basi ya kanza baza bon après-midi monsieur bon après-midi yaya tonton ndeko nanga mwasi aza api oui azosomba eloko moko awa ya kovanda nangi nasola na yo navanda oui fanda tolanda filme oyo na bokebi nyonso bango lelo bakomi epai ya docteur omoni na solaki na ndeko ya mwasi na oyo olingi osala yango nalingi mape nasola na yo yebisa ngai nini yango oyo olingi osala osepelaka osala nini yebisa nga nazoyoka yo nazosala deja awa nazosala deja na ménage nalobi na wana te oyo yo revaka penda ya kosala eloko oyo revaka eza ya misala ndako te yebisaka eloko nini yo penda olingaka osala na vi na yo mese nalingi nazongela baetidi na ngai en fait nakomaki na dernière année nanga mpo nazwa diplôme mama nde azalaki na mbongo te yango omoni ke totika grande sœur atanga grande sœur mpe alingaki asilisa azwaki mpe na examen mais mama ayaki okufa yango omoni ke totikalaki bongo waou eza vraiment important vraiment eza intéressant nayoki bien na niveau wana nakanisi ete nazokende nabongisa inscription mpo na yo ozonga classe nalingi vraiment osala barattrapage na yo ozonga classe kaka na année oyo rattrapage oui nazongela baetili na nga oui bien sûr nakozwa nyonso tu na charge na ngai nazozongela école oui ozozongela école oh merci messieurs non kofukama te telema yaya fanda merci messieurs mais olobi ke ndeko nanga mwasi azaka te adeplace mwa moke tika nayebisa ye o nayebisa ye ayebaki nazozonga kotanga nzambe ya baorphelin ndeko na ngai yo moto oyo oza konyokola baorphelin moto oza konyokola lelo moto oza komona na pamba oyebi lobi na ye te tala filme oyo eteya yo bana baso banyokwamaki bana baso bamonaki bango vi esuka lelo nzambe atindi bon samaritain ndeko na nga landa filme oyo s'il vous plaît tozotiela bino bafilme oyo mpe mema conseil tozotiela bino bafilme oyo ndeko na nga mpe fortifie yo emema yo na nzela ya malamu emema yo na nzela ya bien batela bato batela relation yeba komikitisa zala bien ozala milliardaire ozala millionnaire ndeko na nga ya mwasi lobi ya moto oyebi te ndeko na ngai ya mobali lobi ya moto oyebi te filme oyo epesa yo conseil ndeko na ngai ya mobali ozo comprendre nga te omoni nyonso tu na banda kosala mwana mwasi wana na banda okesaka neti na osakana na ye na banda okesaka neti na ozwe na bavantage naza kojire vraiment na komba nzambe lelo nde naza mpenza boye nazo senti ondire lokola mwa mosona azo manke nga lokola eteni ya vi na nga balongoli lokola motema na nga bakati lokola makolo na nga babuki azo manke nga na nde moko osakana te nazo manke yo nazo manke ye vraiment ndeko na nga mobali naza kojire na kombo ya nzambe tala ozo sentir to nga nazo sentir je sens vraiment l'amour en elle nazo sang tatika na bisa yo na yoka na mutema yoka est-ce que ça si koza bien
nina ngozo keso sala sikoyo yebisa ngai ndio na mobali na lingi bana affronter mo mbali wana ex ya ser nanga oya botolinga mwasi na lingi pendana na tuta ye na boxe ye na niveau penda o penda ka kondima teke ye aza ye mama na bango kondima teke abota ye papa na bango kondima teke ye mwana ye bande kone ya basi ya mibali bakondima teke ona grand frère petit frère na bango akomona tana no yo moko est-ce matoi na yo moko yoki makambo yo lobi matoi na yo moko est-ce oyo lobi penda yo moko yoki yango yo pendo lingo bunda mba moso pona mwasi pe mwasi yango mwa musana bino oyo zwaki na ba avantage oyo zwaki pona kosakanela ye longwa kuna tika ngai donc ngai zoloba na yo ngai zo biso mwasi na nga nazoloba awa mwasi na nga Jen wana za mwasi na nga nakobunda pona ye nakobunda pona Jen mwa mbala nakotelemela nga te akolonga nga te nakobeta ye tala nga na champion na champion ozotuna nga soki nazoyoka te gango wana ezeloko te mpa na nga nakobeta ye nabeti ye mpe na niveau moko oke ako se retrouver à l'agonie même na nkunda kende oza ami na nga mais soki azalaki mwasi na yo yaka yo yoka na ebisa yo oengage ye te o de olingaka oselaka basentiment baposa na yo aza mwasi na yo te keba leta kokanga yo mon frère naza mwana ya riche mama nanga papa nanga baza na mbongo leta za eloko moko te pa nanga moko pona yebisa yo vérité naza leta nina nango leta nde nani na moko oyo nga naza leta oyokinga est-ce yo yokinga oza mi na ngai yokanado mitala oza mwana ya riche na boyi te papa na yo asalaka na gouvernement na boyi te me mutu aza na droit akosala choix na ye ete yo ozo comprendre nga mpenza yo mpenza ozo comprendre nga oza boye lokola mutu mo papa no aza sénateur se comporter lokola mwana ya sénateur oyoki nga se comporter lokola mwana ya sénateur oyo mpenza osomona ki aza nani yaya nakokata ye nakopanza ye nazokebisa yo nakokata ye akozwa ide te ngai kokota boloko te ngai mwana ministre nakota boloko mwana ministre na mwana sénateur omomaka nalobi na yo etalinga te okende yo moko kobenga nga te sinabendi yo matoi yo nabendi yo matoi ozobisa ngai nga mwana ministre kende kasi kuna te film oyo eza kitoko mwana ministre yeyo aye na ndako ya beau frère ex mobali ya na ye ebe baba ndawa oza manière te yo nani yango oya kofanda na salon na nga napesi autorisation te loba na olenge ya malamu oyeba nani ozolobela naza mwana ya ministre ngai naza mwana ya ministre moko eza maboko ya tata na nga olobi nini nalobi ke mboka oyo ezodepende na maboko ya tata na nga tika nyonso ozosala tika buzobo ozolinga osala neti oyebi nga te eske yo perde mutu na yo nakorapone na question wana te soki nde na ye ana ndako nayende koprevenir yo tika Jen tranquille ekosala yo malamu okozala be otika ye yo na ndeko na mwasi boza na maboma na mitu na bino. Je crois que nyonso bosali na bango ekoko permettre yo te pesa audace oya awa na prévenir yo keba mbala sima oyo kotia makolo kata ndako oyo keba yeba ke visite oyo sali lelo ezala ya suka bima yo kanga na ebisa yo naza mwana ministre napesi yo conseil moko yoka avertissement na ngai bima
Et comme ça, là, yo bien keba. Ozali, yo karate. Bima. Oh, manière, on dit dans l'hôtel, mon ministre. Hein? Oh. Yo. Yaka. Monsieur. Malasi, malheureusement, moto, awa, na longolo busala. Bima, longona. Longwa kedo ka porte kuna. Mwana ministre ayaka aye ko averti ex bof na ye atika mwasi na ye ba fidèle bo benga ngai boyebisanga est-ce que aza na droit ya ko venger ya ko za mwana mwasi oyo azaki lokola esclave bazaki lokola esclave na ndaku na bango abande ko bimana ye na ndenge moko ya nko pona ko abiser mais lelo oyo akomi na bolingo na ye est-ce que aza na droit ya ko za mwana mwasi wana est-ce que aza na droit ya ko venger contre ye est-ce que aza na droit bobenga ngai bokomela ngai film comme na pekisa ki nazo pekisa makambo yo nazo pekisa yo nazo rasimate nazo biso na kosala garçon lokolo basala ete nano basala eloko na kosala ete yindimela ngayo filmo eza kitoko ozolekisa ta na yo inutile ata mwana mwasi wana soki azalaki nga nakoki jamais kondima yo ozwa ye par force alinga yo na volonté na ye te mais problème eza te oza mobali bunda eza vi na yo nga nalobi par na nga oyokeli nga te ndeko na nga mobali yokela nga pardon basi baza ebele yokanga nayebisa yo nazolinga na voyager nazolinga nakende Abuja nabondeli yo pardon ndeko na nga mobali tika mwana mwasi wana aza mwasi na yo te azaka mwasi ozwaki na plaisir ya konyokola ndeko na ngai nayoki conseil na yo yoka yango yoka conseil na nga pardon tika ye nalingi te ke nakuta yo nde nazokende voyage boye okoti na kati ya baaffaire moko boye oyokomana na kati ya justice ndeko na nga oza comprendre nga te nga kolobisanga mo bajustice te moni sang justice ya Congo ya RDC eza ya papa na nga azali autorité ya mboka oyo oui papa na yo mpe aza autorité okane biso leo moko na moko na kokokota boloko te ata na beti bato lokola star moko ya moko oyo atindi basoda babeta serveur babeta mwana musala babeti ye babomi ye bakondane ete yaza star ya yebani yaza mwasi ya bakonzi yaza na barelation yaza na tribu ya bakonzi bakosala ye eloko te nga mpe nazojire na kombo ya nzambe nazojire na kosala moko ya mabe naza koje so na mone bembe na ye te nakotika te nakosiporte te pasi oyo nakosiporte yango te yo mpe nde oyokaka te oza teti oyokaka te oza teti nalingaka ye ndeko na ngai ya mobali ok en tout cas ngai nalongo eza vi na yo ezala penda mobali ndeko na mobali ozo comprendre nga te namoni sikoyo oyo ozo comprendre nga te oloza na nsima na nga tobunda na yo na yo ozo comprendre nga vraiment te zala calme Daniel aza liboma aza na niveau na yo te pardon mais yoka ndenge nini azwi audace ya koya na ndako na nga mpe akoti na ndako na nga bandi koloba nga ba n'importe quoi oh non nzambe alola nzambe garçon aza na chance hey naza na problème na ye te mais moni garçon wana nakoapprendre ye leçon nakolakisa ke ngai naza homme d'affaires na moko oyo yaya pardon kosala bongo te so sali bongo kosala lokwa neti ngai nazo venger contre bango kolanda ye te pardon papa
tika bango baza famille bayoka kate baza mayoka pa mama na bango akotelaka bango nyonso bakosala pardon tika bango yaya kokota na kati ya désordre na bango te oza moto ya valeur oui nayoki yo mais soki azongi lisusu nakoprevenir yo lisusu te nakoagir soki azongi lisusu awa nakopesa leçon mais c'est bon bébé vanda yaka vanda awa yaka boy docteur bolingo ekoli nakosala sikoyo nini bela yeyo nakosala sikoyo nini nzambe na ngai nakokuta na moto lokola kolisi wapi mobali moko ya bien ya tendre ya kitoko ya beauté ya aspect ya mbongo nakozwa yo wapi ngai na peda mobali ka likolo ya munoko na peda mobali ka likolo ya lolendo ya famille yanga mwana ministre yanga mwana ya boye yanga naza na beauté nzambe na ngai mwana mwasi alelaka alobi ya peda mobali likolo ya lolendo mwana nga mwasi ese okolia te bandeko na nga film ekomi intéressant okolia te yeba nayebisa yo nalingi te ke ovanda awa obanda kolelaka bolingo yo oza mwana ya mutu ya mbongo mama ozo comprendre nga te nini yango nazo comprendre yo te eyindi awa liyebisanga nini yango nazo comprendre yo te yebisanga naza mama na yo na kopesa solution nakende na ndako ya donat nakendaka epai na ye mpe namoni aza na mwasi mosusu yekitikana biso mwasi yango eza nani mwasi na ye abala oui abali ayebisinga clairement ke abali aza marié aza responsable azwi moto lokola ngai eloko nandimaki teke kolisa bokosala ngai kolisa s'engage na mwana mwasi mosusu nzambe na ngai nazosati ke na perde o mama naza vraiment na pasi mama nayebi te nini nakosala mama kolisi akei mama nzoka bato ya mbongo mpe balelaka tala lolendo nga naza na bote nga naza na biloko ya nzoto nga mobali akosaka na nga te ndeko na nga ya mwasi nano olinga te mokolo okolinga okolinga moto ya pusu me ozolinga ye koleka milliardaire ezali ndeko na nga ya mwasi tala vie ya mwana mwasi oyo ndenge ya perdre bolingo na ye ndenge ya perdre mobali ya vi na ye likolo ya lolendo onga boye nga na nzoto nga na fia loboko moko nga na fia lokolo moko nga na fia opesi ozwi fia opesi ozwi tala ndenge boza koyenga engaka na baveni bokoma bayaya ya quartier bokoma basi ya barendez-vous babengo na kimbuta mabe babenga yo na kapela mabe babenga yo boye mabe avenir eza te bapesa iPhone wana omoni ke obongi olati kabelo ndeko na nga ya mwasi wana omoni ke obongi olati bilamba etikali bumupolele yozomona oza star ya quartier star ya avenir pesa nano mbongo pesa mbongo avato bana makambo nyonso tu mbongo yango combien pesa mbongo marché complet 15 000 opesa yo
akei quand même pour na kolongola pasi ya Diene akei quand même kozwa ma petite chérie moko boye na nzela pour que petit chérie wana soulager pesa na mbongo pesa mbongo na nalingi na mona mbongo problème ezate mbongo na mela pe mwelo moko malili nini koleka awa ba fidelia nini ko salama fide di story yango yo bozota lato bozota late ake kozela ye ake kozela ye mwelo kwa mela mwana mwasi alobi ava babima apesa ye mbongo ekomi osusu ava babima apesa ye nano eloko moko amela we mela na yo sepela oza pa mwana ya riche mwana ya milliardaire papa na nga aza na mbongo filme oyo eza kitoko filme oyo eza gu babangaka te na ndako ya papa na ndako ya baparent na ye azwi mwasi na salon azosala na ye bêtise aza na ye na salon aza à l'aise tala indication ya bana ya bato ya mbongo me biso babola soki otiaka kiti liboso ya lopango pere aye yo wanani yo moko banimbangu film oyo eza kitoko filme oyo eza gu merci nzambe apambola bapapa nyonso tu oyo baza koedike bana bango na ndenge ya malamu nzambe apambola bamama nyonso oyo baza koedike bana na bango na ndenge est-ce que oza malamu mama mwana na yo ya mobali azofete aza kuna azofete osala fete na ye kuna ndako eza ya ngai eza yo eza ye esengela sa ndenge alingi eza bongo nalobi eza yo eza ya ngai eza ye tika ya vivre a vivre vie na ye mama ozoloba bongo afete na ye mwana koto na sa occupé salon mosusu ye azofete kuna pe mama ayebi ke mwana ye azofete mama autorisé mwana afete après bakoleka na nzela po batala bana ya bato bazoleka o aza mal éduqué moi mes enfants ne peuvent pas se comporter comme ça moi je ne peux pas faire ceci cela oke wapini nango désolé nangi nazonga komona jo mususu ni nango na kotokomona jo mususu babenginga mais omeli na pesi yo mbongo lingo ke tosala eloko te ata yo moko vraiment osi masanga mais téléphone ezo sonné donc sikoyo lingo kende ozala calme bazobenga ngai nazolinga nakende moto azobenga eza urgent tika ngai nakende mbongo no yango na tikeli yo no pesa yo za zoba nga na koto na ndako na nga pe tosala eloko te obetinga kamata mwana mwasi azwaka molangi abetaka na mwana ya ministre nini ekosalama bafidelia film ekomi kitoko film ekomi gu tolanda film oyo na bokebi nyonso na dédié film oyo epai ya papa Daton Tayele na dédié film oyo epai ya adorateur Fiston Kembo na dédié film oyo epai ya mama Marianne Matondo na dédié film oyo epai ya papa José film oyo na pesi yango epai ya badédié fidélien na ba fidélien ya solo fidèle d'histoire yango yo muninga ayaka akuti camarade na ye ba beti mutu epanzani eske akufi to akufi te bandeko na nga ya basi bandeko na nga ya mibali tolanda film oyo botala ndenge nini bana ya bato ya mbongo baza ko se comporter ndeko oyo lelo eske akufi soki akufi ndeko na nga ya mobali ndeko na nga ya mwasi nini oyo histoire oyo eza ko porter yo merci na Kinshasa moninga lelaka soki ayokelaki camarade na ye
camarade ayebisa ki ndoko na nga ya mobali calmez-vous oza na ba tension oza na ba choc paiement tikana no makambo wana ya yokelaki camarade na yete. Mbote na bana Congo, mbote na Kinshasa, mbote na Brazzaville, surtout mbote na Afrique mobimba pe na baiban surtout bozali na diaspora, baiban sobo pesa biso confiance. Je suis Serge Fidedi, le DG de l'agence de marketing et de publicité Fidedi Move Production. Fidedi Move Production, c'est l'agence de marketing et de publicité qui fait la couverture de tous les événements. Nous sommes là pour faire visibilité de votre entreprise. Fidedi Move Production, vous allez ça là reportage, il y a événement local là, mariage. Ndeko nangai, vous avez un mariage na yo, olingi ba shooter yo. Photo shooting il y a bien. Benga Fidedi Move Production. Olingi to ça la couverture il y a mariage na yo, libala na yo. Continuez religieux, civil, contactez-nous. Toko salela yo, musala il y a bien. Vous allez éprouver na ebembe na bino, matanga na bino, olingi to ça la couverture na yango, contactez Fidedi Move Production. Toko banda bino na morgue, na salle oyo matanga na bino exposé, ti na cimetière pour na couper ça dernier hommage na ndeko na bino oyo azalaki trop cher pour na bino. So et surtout tout de la business na yo na interprétation ya ba film nigérien na biso tokolobela yango pe tokosala musala kitoko. Ozana besoin ba sala yo clip ya nzembo na yo, que ça soit chrétien, que ça soit profane, tozali na ba matériel ba 4K ba 8K ezali pour na kosala bino ba clip professionnel. Ba sala la yo spot publicité. Fidedi Move Production, nous sommes là pour na kosala ba spot publicité ya ba qualité supérieure. Ils ont dépendre de l'entreprise. Nous sommes à votre service. Vous allez couper sa formation na Fidedi Center. Na Fidedi Center, vous allez couper sa formation en anglais. Vous allez couper anglais, vous allez couper portugais, vous allez couper français, lingala, yaka na Fidedi Center. Na Fidedi Center, vous allez couper sa cours informatique, il y a métier informatique, esthétique, coupe et couture. Fidedi Move Production, c'est toute une agence de marketing et de publicité. Maman, na appel. Bakuti bona mobali akwei. Azalo. Bakuti bona mobali akufi. Bakuti mwana ya mobali akufi. Esali pasi. Film oyo esali pasi. Mwana mobali akufaka. Mwana mobali akufaka. Tala ndenge nini bana ya bato ya mbongo bavina bango ebebaka. Maman apesaki liberté. Maman atiki mwana à vivre ndenge ya lingi. Tala sort na yango yo mwana aki manque ya éducation, manque ya orientation, manque ya koyeba ko orienter bana. Tala ndenge maman azo perdre mwana ya mobali. Ezaka ndeboye na yebisaki vraiment choquant. Et ça vraiment choquant. Vraiment, et ça passé. T'as vraiment dengue à Koufi. À Koufi Karaboye. Oui, bien, Pambolin, parce que Colin Sachs, qui pas qui vraiment bouzo banaye wanate, oh, nzamba zo lokumu. Bon, on sait papa Colin Sachs, l'anda qui bouzo banaye. Mais na ebi que je tengo de souka wapi vraiment nzambi, nzamba zo lokumu. Nzambi na bon na mono ke na mono na kinga kufaboka papa Collins. Ndeko wana za mutema mabe na mama na ye na ndeko na mobali. Nzambi penda za nzamba ba orphelin.
Nzambe penda za nzamba ba orphelin akofuta mutu nyonso to azosala yo mabe. Vraiment nzambe o. Salinga penda malili na yoki penda malili na yoki somo. Ndenge nini penda mwana ya mutu mbongo mwana ministre kokufa. Est-ce que lui paye la rabana ba ministre kangi bango pe na bilamba e kangi bango pe tinga meli bango. Est-ce que bando penda ministre bana ba député bana ba sénateur bana ba président est-ce que bako kufa pe e na zone de Mateo ya la musanga na pongi pardon Joy oui beneni déjà c'est akufi nanyo surtout badimaka basepelaka na malheur ya muninga te tozaba na nzambe malheur ya nani malheur ya nani penda malheur ya nani nana na ko sepela nango te ya batu wana ya mitema mabenga sepela malheur na bango te non esengeli kaka non toloba bongo te baza quand même batu baza toza pour ya soki yo za na bola mpona bango nga naza kaka na malheur mpona bango naza kaka na mauvaise souvenir nayebi kozaka kanda makasi nayebi yaya nga pena na bango rando yaya nzamba zwaka lokumu toza bien o nayebi ke ozozongela betide na yo kala mingi te nayebi ke kolisi da sa akotso na kati ya ekole vraiment nzamba zwa lokumu o na kosenga yo tanga profiter aussi sa université koyokisa biso soni te yaya nakosa kutu bongo te na place auto uti jamais yango na bendo mato yaya jamais nga penda na kotanga penda tina suka na komisa kotanga na ngati na suka na koza diplôme na kosisa université nzamba lola vraiment merci beaucoup nzamba za lokumu ba binemi ba kei nzambe moi so vraiment film oyo eza kitoko film oyo ezagu tala ndenge mama a peur de moi na ye ya mobali likolo ya manki ya éducation namoni vraiment ke baenterre mwana na ngai namoni penda ndenge mwana nga bakundi ye ngai penda mutu ya mbongo mama social mwasi ya ministre moto naza na bacompte na banque mama ekoleka tika ekoleka mama eza nango mokano ya nzambe ye moko ayebi kelingaki esala mabongo o nzambe otiki nga mama tiko kolelisa ngai yo mama vraiment nakolela ndenge yo ozolela mama Fidèle apekisaki oyokaki te mama merci na papa Dalton Toyele merci na papa Keros Kafi papa Keros Kafi Fidèle ya solo nasuki o mama ekoleka o mama ekoleka mama pangusama ya miso mwana nga mobali mama tikolela mwana nga mobali wana ya mobali mwana nanga ya mobali zoka na ndako ya bato ya mbongo pe matanga ekotaka nzoka na ndako ya bato ya mbongo pe maladi ekotaka ndeko na ngai ya mobali
maman ministre, maman député, maman honorable, maman sénateur, maman sénatrice, film oyo été ayo maman pardon, film oyo epesa yo lolenge ya kobanda koedike bana na yo talisa bango nzela ya nzambe lakisa bango koyeba kotosa bato humanisme ezala botosi na bapapa botosi na bamama moto ata aza na eloko te ndeko na ngai pardon mama yo moto obonga pesa ye valeur mama ministre nasengi yo mama honorable nasengi yo mama Jane maman mes condoléances Jane olingo se monke nanga non maman nanga juste na souhaiter mes condoléances do yo benga po sekanga nanga juste na souhaiter mes condoléances maman ezala mbala suka za na besoin na yango te mes condoléances na yo eke na lifelo na lingi yango te mbala ya suka ko benga ngai te Jenny abengaka ye pour souhaiter mes condoléances mais le kola maman oyo na pe sa conseil azoyo kaka te akati téléphone film oyo ekomi kitoko film oyo eza goût merci na bafidélien merci na bafidélien nyonso fidèle d'histoire yango yo nayebisaki oke kobenga bango te mpo na nini ozobenga mpenza bato ya mitema mabe boyo ozokela bango mawa bato yango yo ozokela bango mawa bazaka baméchante bazaka na maloba ya mabe yaya azala kimia kozongisaka mabe likolo ya mabe te moto ata asali yo mabe nzambe ye moko aza juste juge nzambe ye nde esengeli asala justice komisalela justice te koza lokola artiste wana te ya mboka oyo ye moko amisali justice bayibi ye to mpe bazwi eloko na ye abengi basoda babeta mutu wana ye moko abimi juge ye moko akomi avocat ye moko opg babeti ye bongona na okotela ye justice nango eske justice ekosala mosala bandeko na ngai ya basi bandeko na ngai ya mibali makambo tozoteya na fidèle d'histoire yango yo moto azali star ya mboka amisali justice soki bayibaki yo soki moto azwaki eloko na yo porter plainte l'état azali baopg bazali parquet ezali oza na baavocat me yo lobi te yo oza star olingo misala nde oyo ozali rdc eza ya biso nyonso yango tosengi na jeunesse congolais nyonso tosengi na bana mboka nyonso boya kosadere massivement na kati ya IJD ezali union des jeunes pour le développement oyo ezali coordonné epai ya notre cordon Alex Mbuyamba yaya tosala mabe te tozongisa mpe mabe te totika nzambe ye moko asala mosala na ye mwana mwasi oyo malgré baproblème oyo basala ye malgré nyonso tu oyo bandeko wana bamaltraita ye me aza kaka na susi leki na ye kutu aza na kanda ali adan me alobi te tozongisa mabe likolo ya mabe te justice ya nzambe iyana justice de dieu iyana la justice de dieu iyana tolanda filme oyo na bokebi nyonso mama alamu kaka mama alamu kaka totala filme oyo mama atali amoni ba fleur mama amoni ba telemiseli fleur ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali c'est moi votre humble serviteur le président fidèle du Motonzambe l'artiste cinéaste le grand manager et la star du moment naza juste éducateur ya masse toza juste wana pona kopesa ba conseil
tozali juste wana pona kosala en sorte que bato malamu bakoba kosala malamu, bato mabe bazonga na nzela ya malamu. Yo moto ozotambola selo ba ordre ya mboka te, tambola selo ba principe ya mboka. Yo moto ozotambola selo ba ordre ya nzambe te, tambola selo ba ordre ya nzambe. Yango nde eza musala na ngai. Osali malamu na beteli yo maboko, osali pe mabe ngai mutu ya liboso na koloba po na yo, na kobelela, na sepeli vraiment bébé. Bien. Vraiment na sepeli vraiment. Vraiment ezelo mutu ya po na ngai. Oh chérie, merci. Ndeni ni yo poneka osombela ngelo kuyo. Oh, c'est bon, na sepela ki vraiment kaka. Eza pona mutu moko aza spécial. Oh, pena zo mérité sengo. Donc mutu yango pena aza très spécial, yango sepela osombela elo kuyo. Oui. Hey. Fongola tiji wana. Tolanda kado yango eza nini? Wow. Hey. Nini mama amoni? Oyebi ke eza tango mulai ezumwa ton. Na bande koluka mwasi penda ya malamu, mwasi ya bien. Mais ba effort nyoso na sala ke ezaki nango na pamba. Tala siko yo. Ovandi lokola ange auti na lola. Ba poème ebimbawa. Film oyo eza kitoko. Lelo eza jour spécial na yebisa yo ke na lingi yo. Soki okolingo vivre nanga. Ti tango liwe kokabola kabiso. Soko kolinga ozala mwoso na bande ko penser na zala na ye na vie na ngai. Oyo akomema bana na ngai ya kitoko tokobota. Pardon bébé. Nabondeli yo. Zala mwasi na ngai. Ekoboma ngai soki oboyi soko lobi no. Na bébé, na koloba note. Eza vraiment oui. Oh, eza vraiment oui. Film ekomi kitoko. Ma fille de dia, film ekomi goût. Tika tope sanzambe merci. Tala esika mwana mwasi oyo awuti. Ndeko na ngai ba film oyo toza kotia ezaka te poto tia po bo seka po bo sepela mais ça juste po bo zwa leçon nzambe ya ba orphelin mwana mwasi oyo ba maltraita ba nyokola ba viola ba bimana e par force ba mona ki azanga ba mona ki azana valeur te mais nzambe ya ba orphelin asali lelo oyo ba proposer mwana mwasi lelo oyo mwana mwasi esengo ekoti lelo oyo mwana mwasi azui valeur ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali peut-être oza pe na ka oyo peut-être problème oyo pe za koleka na yango na ekopesa yo courage na ekotelemisa yo à travers film oyo à travers interprétation ya président Fidel di Motondambe artiste ya mboka le grand manager star ya mboka zala na courage kobungisa elika te koyiba te kosala kindumba te kobebisa avenir na yo te kokota na kidnapping te tika na betela yo lisolo pardon ndeko na ngai film oyo ete ya yo nini yango imagine nini yo siko frère nini nini yango yo fukami oh tala eloko yo oh tala eloko yo na musapi na nga est-ce que mona ngo eza nini eza bagi ya fiançailles oyebi te ke chef apekisa zolata babagi awa na kati ya mosala yo na mona oza liboma yo pende oza oyebi kopa te tala bagi wana eza ya nini tala bagi wana yo eza ya nini
Oui, bah demander un mariage, bah c'est un mariage, bah c'est un mariage, nazoba, nazoba là, oui, Nzambe penda sali, Nzambe alola sali ndeko nanga, moi nazoba là, ni nango boy, on se met d'abord au point ni, oh, Nzamba sali ndeko nanga ya mwasi azobala. Tika na sepela. Allo. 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 Nabenga watu wana. Nayebisa bango kendeko nanga mwasi azobala. Nabenga ma ministre. Nabenga ma Golbert. Ma Koulunese. Yebisanga nini? Yebisanga ebiso nini? Yebisanga nini yaka? Na yebisa yo nakomi madame na longwe mwana musala nakomi madame oh madame film oyo eza kitoko film oyo eza gu nzambe ya baorphelin asali moto bamonaki na pamba nasepeli vraiment nalingai to sala penga ngo plus tôt possible nalingi pena kuta na famille na yo nalingaki se passer kaka na kati ya ville nayebisaki yo ke famille vraiment baza penda te mais baza na mboka naza vraiment na souhaite ke tosala ngo na mboka tosala awa naza vraiment désolé tosala awa chérie omoni soto sala awe ko sala bien basala mariage oui na ko sala ka ndenge yo lobi kaka ndenge yo lobi eza problème te eza problème mukie merci bébé nzambe ya lola nzambe ya cordon na ngai Alex Mbuyamba nzambe ya papa Dato Tayele nzambe ya adorateur Fiston Kembo nzambe ya mama Marianne Matondo asala yongolu tala bato ya mbongo bango yo nini yango yo zaka boyi yebisa ngai pardon problème yango na yo eza nini mama naza vraiment na kimia te nakanisi mingi esengeli nakende koluka Collins nasenga Collins pardon nalingaka ye kaka eza kaka ke nazalaki koyeba te esengi ndenge nakoko se comporte lokola mwasi bacomportement ya kozala ndeni barespectaka mobali yango wana vraiment nazosambela mpe ke mwa mobali yango mpe ngai okelo mama vraiment komi tungisa te mwana ngai ya mwasi nayebi ke ngai na mama nao nakotya mbongo ya nje nakotya mbongo na ngai ya nje mama kolisa na mbongo oyo eza so mamba mbongo te komi mamba bolingo komi tungisa te mama bolingo etambolaka na mbongo naza na mbongo tokotyela ye mbongo naza na mbongo soki totyeli ye mbongo topropose ye mbongo esalaka nyonso mama yoka nayebisa yo nakotyela ye mbongo yebisa ye mama na nga alobi okogere bakompani o nzambe alola nzambe nini nazomona na kati ya libota na ngai mwana na nga moko ya mobali akei mwana na nga ya mwasi mpe azotulela nga awa mibali nyonso baoboya ye nga moko awa makambo ezosimba lisusu te nzambe alola na misali nini o ngai vraiment mama ministre mama sociale est-ce bato ya mbongo mpe basambelaka kolisi pardon
naye kosenga yo pardon. Nayebi ke nazalaki mabe. Nayebi ke nazalaki pena impoli. Na bande ko manquer au respect, ko finga yo. Hein? Est-ce que pena yo kondi ma pena ke okuta mobali na yo na servante na bino. Na moto pena za servante pena ta yo moko. Dolisi pardon. Kolisi pardon. Na koki kotala nga boye te. Kolisi pardon pesa nga seconde chance. Oyebi ata soko ya kilelo te. Na azata na loko mote contre yo. Na aside ya na limbisa yo. Oh bébé, merci. Merci bolingo na ngai. Mais ya motu ezaki tokoki jamais kozongana na bolingo. Pona nini? Pona baloli page. Ndeko zomona nga awa. Ndeko zomona nga awa nini? Mama la reine abimaka. Bolingo na ngai. Est-ce que nous faisons bien? Oui chérie, nous faisons bien bébé de moi, mon chou, mon choco, mon papa d'amour. Hey. Ye akoki jamais comme ma chapeau à malheur na yo. Ye akoki jamais comme ma pasi yo kisinga. Mais azo mérité parce qu'il a un gelou. Jenny nangai to lingani vraiment. A comme moi sinanga tozo balana. Non ko sala bongo te. Oki jamais ko bala ye. Oki jamais ko bala ye. Ndeko na mobali abima na ye. Ndeko na mobali sakana na ye. Aza lokote. Pardon vraiment kolis kanga munoko na yo. Kanga munoko na yo kolbe su buzoba wana te. Bébé, ozonga maboko pamba. Ozonga maboko wololo. Zeleko kobela yebula. Oza vraiment bolingo nanga. Oza mwasi ya vina nga. Film eza kitoko. Film oyo eza goût. Merci na ba fidèle. Merci na ba fidèle nyonso. Fidèle d'histoire yango yo. Bozota lato. Bozota laté avec moi, votre humble serviteur, le président fidèle du Motonzambe, l'artiste cinéaste, le grand manager et la star du moment. Crédit Shop Africa. Crédit Shop Africa, et un service qui permet aussi de na musika à partir de téléphone Android. Na Crédit Shop Africa, bazote ka ba télévision, ba radio, ba téléphone, biloko nyonso oza na posa ya na Crédit Shop Africa. Yo mutu wana mbongo mbala moko te oso meloko. Par exemple, on a posé sur ma téléphone, on a $200 te. On a versé mbongo no malembe. Ba mo je le na kati ya Crédit Shop Africa. Si comme biso batakabil batel biso système ni. Biso tozala pona ko aider bato a sepele loko na Crédit Shop Africa. Aye la cabine na yo. O sali non inscription, o commander le ba client ba no versé mbongo awa pona baso babiloko. Ba loko la ba pourcentage na yo chaque vendredi ba futa yo. Ba loko la pourcentage il y a 5%. Donc chaque vendredi, na on sera bon na Crédit Shop. C'est la ligité. C'est la vérité. Na lingi la cabine na za la kamoko. Yo lali ba cabine belé ba comme la Crédit Shop Africa. Na boy. Ya papa na ngai. Nini boye? Tuna yo na ngai. Moto tebe ku feki na ndako. Yo bolingo manga mambo Crédit Shop Africa. Ya Crédit Shop Africa. Na zo semba biloko ndako. Police. Alors, alobi nini? Filme comme goût, pardon-moi, nanga moi si loba. Alobi nini? Hey. Na uti pende pa konlis. Ayebi singa tout droit au bi atalinga na miso. Ayebi singa ke na zo se importer pa na yete. A comme siko na bolingo.
na Jen bazoba na kala mingi te bandeko na ngai sikoyo lobi na ye nini yo sikoyo lobi na ye nini mama façon na moneli bango na niveau bazaleli mama naza perdante naza vraiment perdante non okoki jamais kozala perdante nanga mama naza na mbongo oza perdante te na kosala eloko mama oyo a mystique tala mama azotia mwana ye na erreur na kosala eloko mwana wana na kolimwisa ye naza na bato na nga na mboka oyo basoda soto baza yanga nakota nde fimbo siko babeti ye mama naza deya perdante kobanga te mama nakosala ndenge nini na perde mobali oyo nalingaki na vi na nga mobali oyo alingaki ngai mobali oyo napesaki nyonso tu ya vi na ngai likolo ya impolitesse zala calme mobali oyo vraiment oyo nzambe na nga na perde colise komitungisa te zala calme nayebi nini nakosala zala calme nayebi oyo nga nakosala o kaka ndenge nalobeli yo ndimela ngai naza ma social mama na simi mboko oyo ba FARDC baza yanga la polisi baza yanga nakotande fimbo na mukongo akozwa pe nakokota justice te ekoleka zala calme zala calme nyonso ekozala malamu bebe na nga zala vraiment calme tika kolela ok mama mama tika kolela mwana nga ya mwasi mama nakolela lisusu te tika kolela nayebi nini nakosala ndimelanga mama na yo seka baby mama nazokoka te filme oyo eza kitoko filme oyo eza goût merci na bafidélia merci na bafidélienne nyonso fidèle histoire yango yo bozotala te bozotala te avec moi votre humble serviteur le président Fidèle Motonzambe l'artiste cinéaste le grand manager la star du moment tala ndenge nzambe alola tala ndenge nzambe alola nzambe ya baorphelin abongoli makambo bano bazalaki na mesa balia te bano bazalaki ba esclave lelo oyo bakomi kolia ba vin bakomi komela ba vin filme na biso esoki awa merci na ba fidélien merci na ba fidélien nyonso fidèle histoire toza pe tokozala toujours tika na pesa merci na comité ya fidèle histoire merci à mon cordon papa Alex Muyamba ya mama Yolande Lukebadio merci na papa papa Gaston merci na papa Moïse merci na maman Marianne Matondo merci na maman Claudiane Nisinga merci merci na adorateur Jures Kembo merci na papa Keros Kafi merci na papa Dalton Tayele merci na ba fidélien yo pe olingi okoma fidélien ya solo benga biso na numéro wana 090 74 50 400